Ndenge balobaka tambola na Kinshasa okomona makambo bonzi melanga na République démocratique du Congo soko za na posa ya kopina toko sepelo melimo masanga ndeko keba kolinga na loyenge te ndenge bozali komona awa yoka snap bandeko baza ko bouger ba ko denda ba pepe basi kitoko yoke lenge yo wapi baza ko sepela na staff kaka mias leza la Kinshasa ndeko njoka kaba kentuko bazaba na mibali bazaba na basi te benda botoni so bazala komona ozomona bandeko batomboli na stu yoka visibilite yote moza ko fiba mwa uski ozoba mwa bien ozoke lenge lobi awa nazamo pima soki omeki okolia dendo na esprit ya soso na misida furumi olele bele ndenge tolakisaki bino bandeko na biso basi bazali kobina balati kitoko boye nzoka bazali na bango bana mibali awa na suka chambula ebimi na kati ya bwate esika bazalaki bona na lisolo bavuza bandeko bilamba boye babenda na mopanzi kimaki ndolo kimaki nkaka bru ebimaka te bimi eyindi kosone bimi batandi bandeko mibali awa tala bamakova nzoto ekemba nzoka nyonso batiaki ezalaki nango systeme ya chirurgie ya lokuta c'est-à-dire bibamba bibamba ne ezalaka na olout baye bakati yo nzoto bamodifie me ya bandeko ezalaki alati sous-vêtement avimbisi butu awa kote ya tolo amami te bela bashifo nyonso mpo na kopesa biso elenge yo tomonaki liboso nzoka bandeko baza mibali boyebi mikolo eleki tolakisaki bino dosie ya ndeko na biso oyo abeteki ekai baninga kitoko baniembi naye na mutu nzoka mpo apesa elenge na ndeko na biso mobali oyo ekende kosukela bango na hotel bitumba makofi na bisambeti tina polisi ya kokanga nzoka ezalaki ndeko mobali Kinshasa ezalaka nini toboyi te na mikili ya poto culture na bango na likambo etali ba homosexuel bage na bapede beekipaka te me na afrique bonzimelanga culture wana ndeti na république démocratique du congo nanu ekoma te par rapport ya bareligion na culture na biso ezali kosimba te ndeko mobali ozali mobali kitoko pourkua kokomi komisa mwana mwasi boye akokosa bandeko bakoka kozwa bakeno boye na cadre ntelele olesi mosu dendo nespoi soso ekomi makofi boye ndemabe eyaka nini na Kinshasa eke yo